Bonjour, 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 bonjour. Mbote na bino surtout bandeko nanga bolinganga bosepela na kotala mama Elia Nitu na pesi bino mbote mingi. Esika surtout bozali, j'espère que boza bien. Ngai bino pe ça va, tout va bien avec Jésus-Christ de Nazareth. Les naza na kati ya cuisine, j'espère que boza bien. Ba jeune fille na ba bisanga mama Elia Nitu sepela ka mingi. Ndenge so koti na makosola kisa biso kolamba esala ka biso bien. Awa naza na makayabu na cheka makayabu na nga na mai nazo desala yango déjà parce que na kolamba yango lobi. Awa naza na mbisi na ngai oyo bato bengaka mbisi ya capitaine yango nazokalinga siko mpona lingi nalamba mbisi na nga. Awa naza na légume vert épinard ya manche yango na lingi nalamba siko épinard na nga nasi na kati matungulu na ngai yango oyo bomoni eza nango solo na biso bobengaka aubergine mais solo na biso vraiment ya Congo. Bon eza litungulu na pilipili na biso ya mobesu. Awa nasi natie mafuta na nga na moto mai pe natie na moto mpona oza na besoin ya mai ya moto. Awa naza na makemba nga mona linga makemba oyo etela mwa makasi oyo etela mwa boye mona linga yango makemba nga na kolia mais oyo anga molonga ni fumukanda ya kolia na ye manyoko ya kolia na ye manyoko wa bino mama Elia Nitu. Merci na bino surtout bolandaka nga na pesi bino merci mingi na bino surtout bosepelaka na émission ya Popano pour le mariage. Merci beaucoup à ma famille du cœur nanga na pesi bino mbote mingi famille nanga ya motema na pesi bino mbote mingi bayeba ngai baebolinga mama Elia Nitu. Alors sikoyo tolamba elongo repas na biso nazo sala eza vraiment simple et vraiment facile à faire. Eza pas cité pona kosala yango ndenge bomoni ki naza na mafuta awa na tie huile d'olive na mélange mwa moke na huile de tournesol parce que nazaka na besoin ya koyoka goût ya huile d'olive yango mote nasali mwa mélange ya mafuta oyo wana eza na oka huile de tournesol nazokende kosala yango nini nazokende kokalingela yango mbisi. Alors pour commencer na kosala nini na kotiana matungulu na biso nakata mafuta matungulu na mafuta yango oyo matungulu na biso nakata mafuta matungulu les oignons les oignons matiti lango les oignons yango wana les oignons na biso yango na tie na tie oignon en même temps na tie pe na solo babi pourquoi na kati solo on mike on aza na posa ebela noki ebela nzela moko na matungulu na besoin kotia ba épices mingi te parce que kolamba esengaka ba épices ebele te soki ozolamba biloko mosusu oza kotia ba épices ebele ebebisaka mpe goût ya biloko. Faut pas koépise biloko na biloko mingi yango kanda etiaka bien te fo yeba mpe eloko nini ozolamba. Awa nga nazolamba légume na biso oyo tobengaka épinard en branche yango na olamba nde alakisi bino épinard en branche yango na olamba ekokota tomate te eloko te ezokota kaka aubergine na oignon. Ekokota pe ail te non aubergine oignon un peu de bouillon plus le piment vert c'est tout yango tokolamba mais soko olia yango elengi moko ezawa elengi penza ezanga lipasa ya mete na Toulouse ya mete ya mkoni kona lambelo légume ya mete na ngai oya journée na lambelo légume kuna na tie mafuta wana na ngina kalinga mbisi lekona wasa légume ezolia mana tubercule manioko o bomoni eza vraiment simple et facile à faire au lieu que nous sommes fast food balia bango non awa toza na mbisi na biso benga capitaine pour nga naza vraiment amoureuse ya capitaine mbisi na biso ya capitaine yango oyo capitaine biso na assaisonner yango bien na tiango cube na tiango un peu d'ail na tiango muscade voilà capitaine na biso yango oyo nazo tiango na moto Mama Eliana bomimboka Mama Nitu bomimboka Mama Nitu a tué le pays. Mama Nitu a tué le pays bomoni yango Mama Nitu a tué le pays. Biso to ana biso ka mibale ana kati ya ndako. Ndenge tozaka mibale awa parfois kolamba biloko ebele j'aime pas. Po biloko ekoya kosila goût. Na kolamba biloko ebele te. Ya bomonaka na lambi juste biloko oyo tokolia. Nalingaka mingi moto ya mbisi po yango ezala mayele yanga ya kati dina landu moto ya mbisi nalingaka mingi moto ya mbisi nga nasepela mingi na moto ya mbisi voilà nga na kolia na nga moto ya mbisi toaka mibale na mari et moi mofumukanda on est à deux na ndako toaka bati mibale voilà bomoni bien que mafuta na nga ezoki vraiment moto makasi na mafuta ezi moto makasi na sai nini
na dimine moto oyo ezaka part ya mfumukanda tokaleka moko wana ekoki mpona ye nga na kolia batete mpona batete oyo intelligence ya na kati ya batete oyo awa nazo continue kosala nini nadiminaki mpe moto parce que soki ozolamba biloko otiki kaka moto ya makasi okotiaka matungulu boboyi matungulu esa nini eziki mbala mo pourquoi parce que otie moto makasi yaka natiaki matungulu na ngai nadiminaki nano moto sikoyo ntango namoniki ezwi mwa allure nazomisi sikoyo moto na kati ya matungulu nazaka na habitude ya kofinika biloko pourquoi naboye sauté et obebisa ngai façade po façade osele bebi Olivier esala kosilika koloba mama ndenge nde omizikisi boye mama na ngai alors mpona pesa bato kanda te basilika te mpona komizikisa il faut kobatela elongi na yo mama atoza mwasi ya libala bafinikaka ya biloko ne sait jamais o ya mari mpo olumbu bafinikaka ya biloko ne sait jamais bafinikaka ya biloko ne sait jamais voilà ndenge nayebisi bino ke biloko mosusu ebongaka kolamba yango ya ebele te soki olambi yango lelo bolia yango lobi ekosila groupe ere mosusu olamba kaka biloko moke kaka olambi kaka biloko moke mpenza oyo mokaka te bokolia bokosilisa neti nga nde nazolamba boye na biso tozaka mibale na ndako nde na olambi boye ezaka po tosala nini tolia tosilisa biso mibale na mfumukanda na nga soki tolia tosilisi esili lobi mpe tolambi mosusu lolela samedi ti omoni repas samedi yango lobi mpe dimanche so courage kozala nalakisa bino mpe ya dimanche nalakisa bino ke bomoni leyo dimanche eloko nalambi yango bamama bozaka vraiment ntan ya kolamba eza bien eza important bajeune fille nanga moko avanda banda kolamba babengi ngai bisinga mama niti naza vraiment intellectuel naza vraiment mwana nakie classe po tosolani kaka na français nabaka na français mama niti naza vraiment intellectuel naza vraiment mwana oyo akie classe nakipaka na bamakambo ya kolamba te naza mwana biso kaka ya zairoise abi mama nakipaka vraiment makambo ya kolamba te bomoni ndenge ezala na ezokende kobela kala te nakataki oyo mike mpo esa nini po ebela noki sikoyo ndoko namoni ndenge ekomi mwa boye nasali nini nazwi légume na nga natie voilà légume oyo ekokota tomate te ekokota eloko te ekozala kaka boye ndenge bomoni natie légume na nga nasali yango mélange voilà légume na nga yango natie légume na nga nabandi komélange yango na kati ya matungulu ezobela ensemble légumes aubergine ezobela ensemble ebela kaka na mafuta o eza na mai te o kaka nde bomoni mwa mai wana mai oyo ya légume yango osala nini yango nde ekobelisa légume épinard en branche soki kotuna eza acheté eza épinard en branche eza épinard acheté eza épinard en branche nakofinika yango te mpo nangi te ekoma vert nangi te échanger couleur alors tu vas encore polele alors mpona kolakisa bino voilà biloko na ngai yango wana oyo nazolamba oza na besoin kolia bien manger c'est le début du bonheur mofalia ya malamu soki ozolia malamu eza bien eza na bato mosusu asalaka mbongo na akenda mosala alingi kolia te ntango ozolia mbongo na yo te mokolo okende oyo bakosalela yango feti oyo balamuka na 5 heures du matin te oyo balamuka na 4 heures te mpo bakee mosala babandi otisani bandoli ya mbongo na yo bomoni natie ka solo natie oignon solo na biso yango natie solo na pilipili yango nakotia epuis nakotia kaka bouillon c'est tout yango loko tokotia parfois biloko esengaka baépice ebele te voilà c'est un peu ça bino maman Elianito du service traiteur et décoration la Providence ceux qui n'ont s'abonner te eza mbala liboso abonnez-vous massivement dans Elianito TV. Elianito TV pour orataka ba émission te. Ndenge na uti koloba. Voilà, bon mon ndisi na ngande beli kitoko. Voilà. Ndisi na nga ebeli vraiment bien. Bon mon ezikite hein. Ndenge na lobi ke ndisi soko liboso na ngo eloko liboso sani. Otiena ni moto vraiment kikalungu na ezi moto otie mafuta. Mafuta ezi moto apo kitisi moto otie mbisi. Po mbisi ezika te parce que soki osali bongo te mafuta eza moto makasi okamati po otie mbisi ekobela nango te kozika la mbisi nange ezobela malembe boloba
Maman tu me c'est mon boy. Oui oui, eza muke parce que biso pe to aka mi balé. Donc to aka mi balé na kolamba biloko ebele te, biloko yango tikala. Ndenge na lambi boza biloko ya moyi. So na ngena lamba pe ya butu to na posa kolia. Na kolamba pe ya butu. Ya bo moi ke na lamba ka moko biloko muke parce que on est que deux à la maison. Mon fou, mon kanda, mon amoureux de mari et moi, on est que à deux. Donc to abiso mi balé yango wana maman ni tunalamba ka biloko to lia biso mi balé. Na lambi esili na poko na lambi pe biloko ya poko faut qu'on soit responsable quand on est marié il faut vraiment être responsable mais là j'ai bien assaisonné poisson nanga on ne sait jamais de la vendre boita muso mona mopayaye biso to sitoli bon ceux qui mopayaye avant nanzala te na kozoka mbisi na sina assaisonné na sali nini na talingeli pe na pesi makaya bunanga na bongosi peut-être na osala ngolobi on ne sait jamais hein? Na desalango déjà faut qu'on a moins habitude aux yeux déjà le koloko makaya boboye olongoli yango déjà mungwa olongoli mungwa na yo evandi okozo mopaya mbala kaka so mopaya ye osani osaleli yo bimisika makaya bolambeli ya leza te mopaya soko ya na lambaki te na pe na biloko te biso ba congolais biso bazali wato za bongo te biso bazali wato pesa biloko ya kolia voilà légume nanga yango légume nanga yango yo po nasali nini na diminuer pe moto na légume moni azo diminuer moto natiki yango na 6 pour que légume esa nini ebela malembe légume ebela malembe omoni légume nanga ebela malembe na diminuer yango moto ezobela muke si ekosala nini ekobela vraiment yango nyonso ekolemba malamu zobela muke malembe ekobela okobalola malembe ekobela voilà ba jeune fille na ngai nalinga mingi kosala bino ba jeune fille na nga mpona sepelaka na bino mingi on apprend tous les jours il y a beaucoup de façons de faire à manger mutu na mutu pe aza na modèle na ye alambaka il faut kotala okepe kotala na la grâce cuisine pour komona mama la grâce pe ndenge alambaka biso surtout ba mama tosaka mosala kolamba olingi pe kotala vraiment kolamba kitoko kosoki pe na mobali bien okei kotala makeup ye pe asaka mingi mosala ya kolamba alakisaka bino ba jeune ndenge nini ovivre na chéri na yo ndenge kozala nalinga couple wana makasi papi et mami je fais de gros bisous nalinga couple wana vraiment makasi zomona mpenza jeune femme na kati ya ndako ndenge aza kosoki pe na mobali na ye ndenge aza kosoki pe na ndako na ye eza vraiment important. C'est vraiment très important pour la vie de jeune. Donc, nga jeune fille, mamie a jeune fille. Tout le monde qui parle na papi, n'a qui parle na bana. Il y a le quoi blondine nga maman Elia. Blondine elle peut s'occuper na ba Elia. En tout cas blondine, chapeau ma chérie. Na boya nga yo pamba, nzoko zaki perle. Blondine. Na boya yo pamba blondine, nzoko zaki na perle. Blondine elle peut s'occuper na ba Elia na nga, elle peut s'occuper na Inès. Blondine côté on a 2 fois elle peut s'occuper na Joyce, elle peut s'occuper na Christy. Voilà tozakana kaka pona kosungana tozana pona kosungana kolamba eza vraiment important, il faut vraiment koyeba kolamba eza vraiment très important. Awa na chema ya moto pourquoi bomoni nzungu oyo eza pena banzungu bambiaka bato balamba kala soki na ndako moto kutela monzungu aboye yebake mutana na molambi nzungu na kokobwaka ngote kokobwaka mate oyo fo ezala kaka elamba semula vite fait voilà. Ndunda ezosala nini ekotokotoko bomoni ndenge ezobela nacheki mwa mafuta po ezobela kaka na mafuta ndunda oyo eza ndunda ya mai te ndunda pe ya mai pe ezalaka me oyo eza ya mai te oyo eza kaka mafuta nana nasali huile d'olive na mélange yango na huile de tournesol oyo ndunda ya mai te oyo eza ya mai te oyo eza ndunda ya kokalinga ekoti pe mbisi te oyo ndunda batia mbisi non eya na mbisi te ezanga mbisi batia yango mbisi te yango moko kame soki olia yango koyoka elengi moko eza na ndundo bo eza kaka loboko nde kaka liputa ezaka moko mekangelisa nini ekeseni. En tout cas napesi bino merci mingi nde bodisposa ata na bino mpona kotala to mpe mpona koyoka mama elia nitu boyebaka kozwa basoin ya bandako boyeba kolesa bapapa boyeba bino mo mpe bamama boyeba kolia bien koyeba mpe koyamba bapaya so bapaya baye na ndako bapaya balia malamu parce que eza vraiment très important. Nakanisi nalakisi bino mpona lelo bomoni
tosukisi wana wabino mama Eliane Nitu bokende kosa abonner na Eliane Nitu TV. Abonnez-vous massivement na Eliane Nitu TV pour que vous rataka ba émission na ngai te. Bo s'abonner vraiment. En tout cas merci na ba de konyoso baza ko benga nga pona ko yebisa nga ke baza ko sepela mingi na ba émission, ça encourager eza ko sa malamu mingi. Wana soki nzamba sungi to kokutana na bino lobby na live. Pilipili nanga na sina sokola kiango na che pilipili nanga na kati ya ndunda nanga pilipili nanga yango wana na che na kati ya ndunda nanga un peu de bouillon nanga yango wana na kati ya ndunda po ndunda ezaka pio che bouillon ebanda ko baluka ensemble po esa nini ekota na kati ya ndunda. Wabino mama Eliane Nitu, abonnez-vous sur Eliane Nitu TV pour ne pas rater ou manquer mes émissions. Nangibino mingi, que Dieu vous bénisse, God bless you. Mungu abariki tata nzamba kalu saku munanzamba nubelishane bana betu bons. Bye bye.